te obatalaki biso semaine mobimba na mawa mpe bolingo na yo nkolo okomisi biso na mokolo mwa lelo mokolo kitoko monene oyo yo tata isolokeli tata nzambe okitaki kati na biso bato papa tosengi bolimbisi ya mayemonso tosalaki na biso na yo kotala te moko kati na esika oyo avanda na esika oyo na mabe kati na ye mpe tola biso sukola biso po ete tosala mosala na yo yoka kolela na biso ndenge osali yo yoka uta babondeli tobandaki te bandelisi na ntango oyo fungola mitema na biso toyoka liloba na yo natelemi liboso ya bandeko papa nazali ngai moko moto ya masumu kasi yo kosalaka kati na bato nde okolinga na mokolo mwa lelo po ete nakotransmettre liloba na yo na bana na yo mpe na ngai moko nzambe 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 tata nasengi yo papa yo kosala mosala na yo mpo batezamba loleki monene kotala te moko ya babelima na monoko na ngai petola ngai petola biso banso esika oyo toyoka liloba na yo tosalela ngo na kombo ya tata mwana mpe mosantu amen na kombo ya tata mwana mpe mosantu totangaki liboso bandeko na psaume 8 ndenge nalobi psaume 8 ezali kolobela biso exclamation moto azali kosala to moto azali kosepela kokamwa kasi na kosepela na ntina ya nini ya monene mpe bokasi ya tata nzambe moto atali eloko nzambe asali atali likolo o nkolo ya solo monene na yo ezali solo monene mpe bokasi na yo ezali pamba te osali likolo mpe osali se osali bato mpe ozwi yo moko olinga lokumu olinga kosepela ozwi liloba na yo otie kati na bana na yo uta bana ya mike tina bamikolo mpe te banso bakumisa yo tokozala na esika wana kokumisa soki tokontinue yango tina suka tokomona oyo nzambe alobi kokumisa tokumisa tata nzambe bandeko tokoyaka butu moi na esika oyo tokoyaka koyoka liloba ya tata nzambe kasi soki tozangi kobongwana ezali na biso mpasi nzambe akoliaka esengo nzambe akoliaka lokumu pamba te na mibeko na ye alobi yango lokumu mpe nkembo ezali kaka ya ye voilà pourquoi nzambe azali jaloux alingi nzambe mosusu pembeni na ye te honneur mpe gloire topesa na tata nzambe totala maimance mokolo asali mpe aye kosala biso bato mpona nini po tokumisaka ye en contrepartie ya lokumu biso tokopesa ye ye apesi biso kimia mpe bosepeli mpo ete toba kozala na esengo kati na mokili oyo ye apesi biso ngonga ekosali wa moke tokoumela mingi te yango tokozwa mobeko na mibeko oyo totangi oyo nzambe alobi tosa tata na mama pamba te soki otosi tata na mama nde oumeli na mokili oyo tata nzambe apesi yo na français conjuguer verbe to utiliser verbe honorer. Honore ton père et ta mère afin que tu vives longtemps dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Ndenge tosikotanga na psaume tokumisa tata nzambe lokumu mpe nkembo tozongisa kaka epai na ye eye ko epuse oyo totangi na mibeko totosa tata nzambe pamba te ye nde mokeli na biso banzambe ya se ezali baboti soki totosi baboti tosepelisi tata nzambe wana nde toumeli kati na mokili kasi lokumu mpe nkembo tokozongisa epai ya tata nzambe na mokolo mwa lelo mwa le 12 février nini tokoki kozongisa epai ya tata nzambe na likabo monene oyo ye apesaki biso soki lokumu te
soki nkembo te oyo atiki kiti na ye ya mokonzi aye kofanda kati ya ngai na yo ayoka solo masumu na biso abona pasi na biso avivre nango nyonso na po ete abenda biso davantage vers ye mpo ete ateya biso ye moko nini tokoki kozongisa epai na ye soki lokumu mpe nkembo te lokumu mpe nkembo na mokolo malelo ya le 12 février 2012 tozali kosepela na motama ya papa kulutu mais anniversaire oyo ya kitoko kado nini biso tokopesa ye lokumu mpe nkembo kasi po ete tokoka kozwa lokumu na nkembo yango toya kotikela ye esengeli tozala petwa po tozala petwa esengeli totambola na mibeko toyeba kobanga nzambe totambola na bolingo soki lelo oyo ndenge tokoyaka kopesa mama fleur tolobi tokende kopesa papa kulutu fleur bazwi 2 personnes au hasard il y a de fortes chances qu'on tombe sur 2 personnes oyo balobanaka kutu te mpona nini toyebi te alors que ezali likambo ya kitoko mpona biso bandimi tozalaka chaque fois disposés les uns envers les autres totambola ndenge nzambe elingi kimia ezala kati na biso soki tolandi libondeli ya papa Richard baye balandi yango ye moko mpe nayebi te soki vraiment aza koyeba so libondeli asali mais tokoki kolobaka etina kutu toteya lisusu ezali te mais ndenge nalobi soki balobi bazwa par exemple 2 ou 3 personnes au hasard basimba fleur moko bakende kopesa epai ya papa il y a de fortes chances qu'on tombe sur 2 personnes oyo bazali ke balobana kutu te mais makambo wana ekoki kozala kati na biso bandimi te voilà pourquoi lokumu mpe nkembo tozongisa na nzambe po ete nzambe asepela kasi po ete tomemela ye lokumu mpe nkembo wana il faut tobanga totambola na mibeko totambola na bolingo misala ya tata nzambe tosala toleki na texte totangi na genèse totangi mokanda ya genèse chapitre 18 verset 1 à 8 nsima tosotaki toyei koreprendre na verset 17 à 22 histoire oyo eyebani mingi ezali histoire ya Sodome na Gomorre mais tokozwila yango na ndenge ya contexte wana te tokozwa yango na contexte ya ndenge nzambe abomaki Sodome mpe Gomorre te tokozwila yango na contexte nini tokozwila yango na contexte que nzambe alataki nzoto akiti ye moko po ete aya kotala ndenge mokili mokomaki nzambe alati nzoto ndenge toyoki Abraham afandaki na ye moi ezalaki makasi afandi na ye na se ya banzete soudain atanga bato misato batelemi liboso na ye balobi teke bandeke misato balobi teke baflamme misato me balobi bato misato et baye kopoursuivre tango Abraham yango wana kozala toujours disposé na kosala malamu to kozala na mabondeli ezali likambo ya kitoko pamba te soki nzambe alekaki liboso ya Abraham c'est parce que ayebaki ete Abraham azali mwana na ye oyo akoki koyamba ye oyo mpe akoki koloba na ye secret azalaki na yango entre parenthèses ndenge balobi biso na kati ya Nouveau Testament, pratiquons l'hospitalité car d'autres ont logé des anges sans le savoir. Puis au moment où nous Abraham, le coup n'a dit déjà Moutou ya Bolingo. Amoni moi ezali makasi. Amoni ete bato baza kotambola na makolo. Na ngonga oyo
il faut pas la nzala, il faut pas la fatiguer, pas battre Moïse à makasi. Né à Sengi Bango. Mon conti. Est-ce que Okoki ko permettre ngai au lieu que vous les gata kaboyi, au fan d'amoké, tout ça la ville de Bagolia, et puis au fan d'Anesika ya bio. Nzambe alobaki sala nenge otema na yo elingi nenge okaniseli yango. Mais na ntango wana est-ce que Moïse ayebaki pardon Abraham ayebaki que wana tata Nzambe? Mais ce n'est que par la suite Nzambe ayekomi bimisa ntango basilisi kolia basilisi komela Nzambe alobi est-ce que tu peux Abraham likambo oyo toye kosala kati na mokili tokobomela ye te tokoyebisa ye tolanda sens ya lisolo ndenge ezali kokende Nzambe ase résoudre ya koloba na Abraham tala likambo toye kosala ezali boye Abraham, parce qu'on le dit bien, et l'Éternel le dit à Abraham. Donc, nous avons à l'obi na Abraham, na nototé, mais vis-à-vis, c'est-à-dire nous avons à lati nzoto, nous avons à kiti, ndenge na mokolo, moi le 12 février, yemoko datan nzambe à lati nzoto. Na kombo ya papa ki solokele akiti aya kosolola na ngai na yo akiti aya kote ya ngai na yo pamba te mpona bato mosusu Nzambe azali esprit Nzambe akomona na kate mais la Bible le prouve que Nzambe akoki kolata nzoto à tout moment ndenge alingi mpo ete akita avant la carte na bato pour être à simplifier l'isolo yazanango entre ye na bato pour être bato bakokako saisir facilement message na ye. Donc pour la biso oyo tozalaka na batouti papa kulu tozali Nzambe te parce qu'azalaki moto. Je pense que c'est une occasion toyeba ete ntango tokolobaka bapapa baza banzambe bazali banzambe ya solo. Nzambe akitaki na ntango ya Abraham asololi na Abraham vis-à-vis et lisolo ekomaki entre Abraham na tata Nzambe mais ezalaki esprit te moto ekitaki ye moko Nzambe moto akitaki. Lelo Papa Kulutu a quitté en 1914. Mais ni le précédent qui pouvait aller, de manière assez succincte. N'ayez ma constellation, ou ma étoile, et mon ami qui n'a pas qu'un n'ayez ma savant qui peut interpréter un mot que cette fois, nous avons mis à Baloli et l'Onginaï en Afrique. Papa Kulutu abotami Nzambe ye moko akiti kati na mokili pamba te aya ateya biso aya kolongola biso na pasi ndenge nauti koloba texte oyo tokozwaka yango beaucoup plus na contexte oyo etali ndenge Nzambe ayaki koboma mokili me nga nazwi yango na sens na contexte mpe bete Nzambe azali mutu. Nzambe azali mutu ndenge akitaki na ntango ya kosola na Abraham